Capage TV. Capage TV. Capage TV. Capage TV. Pampio et beba. Bakangango singato élastique. Et tika litanga moko moko ezotanga. Soko litanga na beto et kokanité. Mais ceux qui taka place na mbala beto to et to bokaka. Litanga ma et to boli beto. Quelle persévérance. Capage TV. Capage TV. Nakama comme si nous battu na rafi à combien âge à 35 ans. A tout na battu vie, on dirait ça qui a fait la fongoli mission na campagne d'évangélisation. Nasa ninyo, yo na 35 ans ça ni. Wala banoni. Ba yo ma ba bisoni. Yo ma pena mitala ba yo bisoni. Ba charger nini pour payer na nini pour ça la wap. Non ça va fantiria. Capage TV. Capage TV. Vie, lelo manka, lobi manka 1 mois 6 mois. Au coup fa mort subite. Au quoi ça ba kanyo na batu. Na zo biso vrai. Capage TV. Capage TV. Obi X. Azaka na kati alphabet mais ba contaka été. Au quoi ça la 6 mois so bête on le bête masola lingala jamais ko tia X. Le bon temps combat président. Président fait Félix. Ouais tika yo ça 6 mois X akamwaka. Akena munoko batangete. Maman nazo telenga nayi. Oyeba. Obima X. Zonga na pote pa no tango pa pamba kuna awa. Capage TV. Capage TV. Des mois Congo alala na eba futa ke ofele asaka musate. Des mois Congo. Po ataka kabiso mutako la musene na pongi na. Yaka trato ye kanga biso 10. Imazo kama. Nenge na luka bango ba ye. Akanga pe ronimba. Flat Hotel Sift Lodge Kinshasa. Vous aimez vous reposer dans le luxe? Le Flat Hotel Sift Lodge vous offre 2 chambres de luxe à des prix adéquats, équipées d'un service d'accueil chaleureux. Le Sift Lodge vous offre un espace de détente et d'amusement, son bar, night club. Retrouvez-nous à Montbélé sur l'avenue Lumumba numéro 6 dans la ville de Kinshasa. Flat Hotel Sift Lodge, la luxure en RDC. Capage Télévision, merci Kinshasa Tozali. Kinshasa Toye, biso bana kin. Tozo biso za ba Louis Vuitton Théo, biso ba doit se gabana te. To valoriser mokoloto ya mboka, drapeau mboka, biso bana kin, biso bango ba fi ya kin. Oui, tonzimi yango to bana na kin. Merci na ba obalanda biso bozo s'abonner massivement. Batuka nde baloba o Cynthia yo linko se dengwenyete e moro be fo sedaka olika yo zala star boye na boye mutu oya ye lelo arozala différent na mutu oya kilobi ezara normal expérience et contaka bomo na chala hebino Rosi Gucci na pasteur mais bomo ni ambiance wana o ezala nenge ezala eza bongo te bino moko bo réclamer Cynthia za wapi Cynthia zonga na panza ki je ko panza je ezan tsaka ve il faut mutu aza na bagage il faut mutu aza na bolingo musala mutu falinga musala en tout cas biso topesa opportunité pour na batu nyonso de même na bato balwaka ke pasteur John Cynthia Rapache panzaka jeté olingaka pasteur ke ne ba chaîne mususu te Cynthia Rapache bebisa pasteur de même bato balobaka na de mer na yebisi pasteur na kuzu pasteur bato babenga ko boyaka koya osenga ba million tondenge pour écrire ya ba fille internet ya bato bakomi ko sala ba réunion Cynthia Rapache akanga mbuta Cynthia Rapache akanga pasteur John Cynthia Rapache akangi pe de mer po ya zaka soka sa na bato misu balingaka te nyonso na boye baka na bekiri place pour makambo ezaka na mutu moko arozwaka mam na bino a ramener ya on faut bosala très attention parce que ba likambo ebite mutu wana za nani et puis mutu akokende na likambo wapi to za na bolingo bolinga biso te biso to ya reza le l'église église na pasteur bapimelaka ye mutu te numéro ya pasteur John ezawana bato nyonso babengaka ye bazwaka ye merci pasteur pona Capage Télévision veste kitoko ba couleur kitoko pasteur kende na ba chaîne mususu ko te entre sexy ngana no pile ntuga na zolo baki moni batune batika biloba loba moni ko kansera mutu likambo esalimité faut ko tuna royeba ngana boya nani na sala na batu nyonso ndenge to salaka nanu ba pekisa inga bebo na boita ndeori ya ba omisu baka na mo ba impolitesse yo mo ndenge wana yo yebi me talakaka
nakoboyela nani neti nani lion ata ya kotonda soki obotola biloko nde mosusu na kanda kolia yo ozongo mpa bino nde boyaki na ndenge mosusu ya ndenge te boye te mais Kapashi fana na ta mosusu mpo na dio nde balobaka dio ememisi yo ngambo nete so comprendre efe ezala yango mpo mokili ya ndenge mokili balingaka malamu ekende te so omoni malamu pourquoi eza malamu so mpe bebi seki ebebi donc nga mpo mama na rien à voir mais na sepe na triko bina nga Kinshasa na oyo na Kinshasa yo pena fola ta Kinshasa papa na biso semaine oyo na Kinshasa ba mais en tout cas selinga bien na leli pelong do bimi kitoko makasi donc tamo kini nango yeza nango o nité o elo tante o lo sambanda kate o lasi kwango te mais Kinshasa donc base vraiment en tout cas na sepe makasi ndiko na nzama pambola journée l'équipe bien makamutu bien vraiment na ranti au bal au 2020 tant que 2020 tu qui déjà champion combien février et puis le 11 très bien tant que tu février c'est qui fait année bande aussi Kosila yebela oh ngana kati awa déjà avance mutu vraiment donc chaque fois tant mettre en pesa court luka ka oyeba ne bandelier explication à mettre on desaka quel est l'intérêt oyeba mama na bima le chèque na buzo bananga na kosela ba lokanga nzoka ndenga ité batonga nité explication mettre botanga géographique Diego ka longwa batangi nani te baketanga Diego Kao mais l'intérêt le chèque heureusement ngapé le chèque nangisa qui a bien donc il ndenge mabete le chèque a bien oh et quand tu banaka deux personnes le premier na le chèque wapi lauréat yé on fa voyager pour école tu n'es pas sur lauréat wapi le chèque yé peut faire voyager ba bengani ngane ko na bimi le chèque ya suka donc biso tunga ba bengani yé ba ti to lauréat vraiment on a pas ça normal mais ndeko nanga na so ba chèque fa yokanga bien 2020 concentration yo okefa na église libela oboyi ko bima okimi likamunini mutu ninyo asana mikumba te lokola yo eyo lekia baninga na kilo kende église prier frame na sambaki na tongo na poko na lukela bana lipa soko bota te yo moko lukela yo moko po yo na yo bozami bale me na kati yo bozo diriger yo na te so comprendre nga très bien calcul na so beta po mba so comprendre te yo moko kolo yo otambola kana yo na yo pe bo discutaka me boko kabwana te ngolo ko yinda bo memani et compréhension bo memani na te so comprendre problème est ça ni on a vu to kutana na bambiskadi mususu to senga te mama likamuso ko sala eza malamu bato moni kaka mabe siko na sala nini des problèmes est-ce que challenge à vie le kwanga na kokite na kendo bata na makambo etalinga te pona pesa bino raison rien ngata ba bengani na porte ya compagnie mbana manote maka pemena mundele photo il faut ba tout ba kota na compagnie ba ke mundelo alingi ngate tout monaka entre c'est tout il faut persévérer pampio ebeba bakanga ngo singa to élastique etika kaka litanga moko ezotanga soko te litanga na beto ekokani te mais soki ezokitaka place na mbala beto to etobokaka litanga ma etoboli beto quelle persévérance eloko bato bayebi te nazo bana makambu ya mike zonga landa est-ce que nyama lokola furumi akutalaka na shoki te atutanaka pe akendaka lelien na tutani me furumi tokoteka furumi de na pesa ba périmètre tala so comprendre nga landa tokoma ti tokoma na objectif kitoko tolia pete bato so batezani tolia pete za révolution toye ko sambela na mukili pe fe simba tika ko pesa batu faute tanki oza nyoso okuta nango eza ndenge mukili senga kono mukili asala biso atinda biso malinga biso pe na ba parti pris kota sicha esimba kota na bango manka mais copiment moko est-ce que bata mukiliton na biso frère tala makambo bali ba misusu barenyaka te o barenyaka te ba sala entraînement mabe te okoyeba weba jeune batala naka yo numéro 9 nga numéro 2 oya ataka to bima champion te ndenge nini bokoyeba sakana awa kwata yango la te so comprendre des schémas ndema mikolo muso se tu me passe ndenge ni yanga yaka boye boye kando moni ye vie eza technologie avancée kwata na stratégie ko bakisa selo yo
tu peux ça maman c'est qu'à raison n'enga lambaka parce que quand maman c'est qu'à créer biloko ça que simba mais quand est-ce que nyo ça lambaka simba mbala moko faut eba mutu baninga bazo créer yo lali yo fandi ozoli ko ba témoin au fan na kwa balabala masolo ya musique na bale wo landenga bien baninga na lero na pe bazoli ko ba koma ba musicien neti baninga ba kena ba école chaque poko mutu tune école mama nakuta bango afongola voix banda on dit kamé so matana montagne mutu banda tala kimir wa ayini musicien moko pese beta canon ngama tenga bi pema alternative na mon orchestre okende orchestre ba yemba likolo mingi orchestre ba premier très bien na tenga bi futur musicien yeyo vie ezaka lokwa ba aventure lelo ba passer John ba komi considérer nzela lekela mutu to ma oliboma vous ma komina zo bezanga tina oyebi kotenga na sekama oyebi bato ba chola oyebi bato ba dénigra na tanga bi o ayebi yote ma ochauka ezate na vi kwata mama challenger ya tembe nzela kolekela il faut sekama soko chola mite nzela eza bien te ngana banga nzela tout droit comment nzela mbo respect boy poni nzela ngo so bato bazate boy nzela soin ezanga bato keba nzela soin dija na mitika baba soda na loyengelo kolobi na seki bikenda oyo mama bikenda lekisinga ba soda zonga mpaku o ndo bisa ba fuye nyonso o suti ko be mbata sima elongi o tune bon ndo chamiso makasi boy gogo komi ngo pardon o mona batu bete mais pardon ta makamte mona tika mama ba ibanga mbongo asuka na lela lokwa matanga maboko mbe na mutu na yoka kolela ngaka na suki tala wala mbongo sake we matea babisi te na kende ko mo na za $30 parce que orna ko tata malé na se soulager tanga ndo moni mboka nga na changer ka côté kuna ba benda tout tala yo te ba di yo sengaliwa na ba no ba fait je so tamba na presse comme talibo mo ko tout kaka na kende to salango mais ba se ba kameso kimanga fo mutalibo mate frein longo na nzela ko ngalongba tala na pese ba méchant vital na sekipo na sengi na temps vie faut être bagarreur vie kanga mutema soko leki na université ba coudir nzamba élection na challenge ko ba difficulté te mutu moko senga mukilité toya lelo baza na poto bazo sepela soko tali parcours comme la poto Kapash na bisayo e bele ba na poto afin apema lokola mutu ba na bitana lo banini te o ba bina abonga te yazaka na poto yata konja yawa jamais akoma ata aéroport à poto te yakoma ata orli te ama sa mina orli neti onde mamoni monima amone changer ça me na orli amoni so sa comme tala yo bi bato tala na biso frère batu mi mama na opeso conseil batu mi bazana poto neti afanda amona kisasa kwa bombe lige beta kano ezela ndeye tozali ato ba challenger kisasa to ba challenger so ko ki système de jeune repère sa technique à réussir technique de guerre kisasa ke ba kokota système ya minene tena tangu mankeza ndo moninga na lingaka tia milikité na voyage de passe et ko tsarabité j'ai de passe ngani penda yo ebino mama no vérité doki lobo ya tembe yango na lipa obi malo so za lipa mboke kauka olipa kauka sa mingi ko defa nguba parce que obaki na malo so za likole so bina obi bango siko baba la pe malo na lutu te rebebisa gu na musapi to na mukokole ya lipa parce que mingi katanaka oli kama kwa mwana bungi no seya ueti ome ba jewana na biso ti waneza na petit motalanga ye bobukana tolekana ba challenge apenda ya bagara tembe yo très bien on bisa tabatala na seki yo mwana mtuka aleki ye pende yela bango yo saka na via ena bilo mususu pe na lia na ina ba pesa ba bon appétit
Maman na sola bilo kana formalité, posele kana mungongo te kitaka na bumuka. Ka bi oki o katelo ko dundi boka. Yo mo biga, oye baby. Na muteme baby oka e baby te. E baby oyo. Na zomela likuta fufune tikinini. Parce que la beauté d'une femme se trouve dans sa coiffure, Secret of Beauty assure la fabrication et la vente de perruques de qualité, tendance et durable pour satisfaire votre désir de plaire encore plus longtemps. Nos perruques sont fabriquées avec des cheveux naturels pour augmenter ses chances de durer encore très longtemps. Et parce qu'on veut être belle de diverses manières, Secret of Beauty vous propose plusieurs sortes de perruques à savoir longues, shorts, courtes, noires et colorées à poser avec ou sans col. Vous pouvez faire vos commandes en ligne sur Amazon ou encore nous rejoindre sur notre page Facebook Sarah Amani ou encore nous contacter au 4036 063 765. Secret of Beauty, les secrets de la beauté d'une femme. Hein? Nazong sa merci. Oh ya ko tout molanga bena lo banoni. Hein? Na tesa so kopana. Baba lo belo te batala ka. Mama na telega mutanga chaka. Luka mbwa. Wana suka bola yo keba na yo ha. Yo lukanga mingi ayo. Mutapesho bona peti. Comme ya ko swana. Hein? Méchant. On dirait que tu as un canal. Vie à quoi ta. Mais on est banque sarate. Biso un objectif. À la poursuite du pain quotidien. Nana qui nana. Quand tu as vie kakate. Quand tu as un mouvement. Si on a mis faute, on peut se faute. Toke et simbe simba te fou. Mon trogo la ngana senga mukilité. Bachanga kocha. Et bébé bate yangani. Na barani. Na beti cop na $10,000. Na banda cop na coûté na moi si moka mburenga toke na bar mbongo ici. Est-ce que ça me fout ma? On a quoi pour découvrir vie où est le man? N'avez pas si ma soeur n'a une rose cancelo yo te où est le man? Papa balobi ngolo bela pe machel mingi avantage ni bon bazara nango. Te avantage ya bachel les ana makambo ebele. Au moins ni monde kuto ya to mona ngo fo. Nyoso na mukile zo contribuer pe kende liboso. Na lobaki boy. Chel eza musala na salaka. Na lingaka ki chel te mais na lingaka ba chel. Oh. Mais na lobi normal. Na lobi mabete na lingaka ki chel te. Mais na lingaka bachel. Na bité. Mais au seki. Mais na bi makamne ça normal, na lobi frère. Pourquoi na bi bongo? Moni bachel ba un avantage moko et pas basi mi nyanda ba rata mabala na kozanga stratégie wana. Ya nani papa? Oyebi ke mobala ligi yo. Mobala eko tala ya se certifié na bambula comme n'importe un bangu. Yo bimo zo tuna olobi nini na nala na lala. Hein? Yo. Ganza mutu na ebania. Ok, na utu na kia wapi na lo basko ni. Yo moni chela saka soko moni bokutani. Aibi de stratégie. Pour chela ko maneka ndeni yakana. Soko pasa na client akosoka et puis faut tela ko boya ne ya client bi ke na ocha muta lobi akoko ya. Maka na sa occupé. Chela so peso réponse ko le kabana ndako. Makasi. Na sa na occupé. Yo ka occupé na e. Ke lobi okoko ya wa réserve. Et puis, tiens, si on a un man, netinga boyoka, on a tiré quoi sango, bah moi fongoli bouton, gumba chemise, moi comme le quoi nani boy, à ton manière modéga, ton cas tu appelles ça si, à Simbinga, l'ibale il y a 20 minutes comme le quoi ça là 6 ans, quand on a bouton, moi tu appelles si boy, ta, à ta bête on a moussa parce que si tu appelles ça mon tout mon gars, il me ta. Ambiance wana na ba no frère émotifaka yango moni tchala sana na habité na lo ba no frère ba fille ebele bazangi mama na habité kozana spenet ba bino boy ya mbongo a musoko katin mususu omona e mwana mwasi sana libala bana me mobala so mona nkele ndako mobali mo soko lokwa neti hein yo yebi kokota mpeka balali atingi mo na mesa bimaki pourquoi moi si po ya mwana nye atiki bandindi ko bandinda nye aso mwana ngobe pesa nya mwana na yemo ko mwana ngo bien moi si auti wapi wa utiko banda lamba kibilamba sola milinga yo ye aso ya mwana sola milinga aso kaliputo ndire mama kala ndi ba mamu ba refulaka na mboka
baki sasa bakima nde bitumba koka kozonga te donc yozomona jeune fille hôtel ya jina ina ye babalani te on dirait que tu n'es pas tata moi bato sasa mobali wana mwasi na yo kokama moko ya na pesa ba schéma or il faut en attendre ni bala te zangi mbongo tiango na aspect mobali il faut yambaka l'air nyoso ko abina match mobali faut ça ka entretien na ba nini camion ate zanga mbangu soko cheka ka ata bidon maika ko tie changer la vitesse le lot so mona c'est que tu madame ma blandi passe ça bambote ya trop ba personne mbote na kapashi you passe ça chérie ba gros bisous donc na seke maman ko même na bolingo ya mboka te ko kufa c'est pas te kala mingi te mo ka yebi na bolingo mboka bimisa bana ba makosi ba nini ezanga biz bolingo mboka completa ekoka te pepo ta mwana batu ba bebisa bolingo batu ba bokilo babalani sika biyaya okende kotala bango moni bokala fufu ezebele otikani comment tu tiens la bokilo makoso na fourchette nazo bano vérité bise roya ndenge nini o bolinga botu foti mo ba fungole lamba atena novela city na masi pa tena na chérie na yo bokilo sawana baba likabe na zana sima okosi lotu olobine ni yaya na kende wenzo kende kida wenze di babukini mona kamera bango bakenda kate surtout ya basi ba respect mo kezanga tina lokoso o bato ko mema sango mabe na ndaku bango on dirait ba mama église ba lula ya alléluia songera panze église ba mama na batonda l'église na kita liboso so passer après si version alingi version mingi abokeli nanyo o veza frère coco mais ko na alléluia seigneur bango na yeba bango na kipa bango te so ni ba mama ba ko peso prophétie ba ko bali so nani dalila Naze sona lo bani. Chemin na pesi. Oh 2020. Courage. Ko sabio ka yote. Et puis moi so lingi mobalo lingi kende. Aza la piekere za piekere te tela confiance na courage. Libale ba na lobby. So ke simbe te mafu. Tala. Na we bati. Mibale bele baba zoba. Ko bomba moi c'est ça pété. Nabi. Pété. So na tiba ba okamwa. Mama. Pété. Moi c'est comme munene na mbongo te stratégie. Biso mi bana manœuvre de jambon ba mama mais faut sim saka moi si bambongo le roi nyongo o ti copie bo mena ma 30 000 chéri nanga zoma 20 000 on a lambani lambaka tondolo akamwe otikala umana mwasi na sima aso ya nzoto tala na okoso tozana ba erreur grave na zo kosote longwa na mabala o ya kala wana o soko spesi mwana 200 mwasi abotola kai pesa to baseli banga mungwa e ko kana kolo mwasi mwana zo kamo mama na nga étranger on a un assassinat ou comment vous mon mwana azokola te tata so na pesa mbongo aloso mwana ndenge ni mwana kuma kala kwa mutechopie papa moi pota mwana c'est pas bigo zo c'est là mwana fa kola na affection senti que c'est juste chez moi na je sais pas vérité ma comment ça maman lelo mabale komi na mbongo mais so bala e umela te baba nsi so na alliance lobo kuna mabale ku e kufi on a lo bawana stratégie okenda libala na kitoko mais ko bomba libala oyebite yeba kolamba atobi kolamba ngakuta chobolamba te ngachobolamba te wa les kana ngolamba te tolamba ni malewa na malewa pona leka kuna trop ngaba bomba ndo mwana ngabo kolo ya mama kokona nji loketo ya ngiringiri mama na zaola mabingi mbwengi kingo na rond point na ole mikila kuna mo cher libumu na lemba basupu moko ya makose lala lokuta na ngobe bote ndesanga na ngomwana ngakizoba zoba komona ngabote kizoba zoba naza complément d'objet indirect babaka nga trop donc inabima mutala na veso so comprendre nga challenger yo moninga ndo tombaka na bato ngaso tokoto maleo oh tia 3 misu ina fufu photo kabana tela yaye amuta perte oh ningi chez de passe machaka bité songa kuna oh papa yona tia mama pondeza ezali oka na tia na tomsoka te chaka ponde koki na posa nango trop est-ce que fufé chande fufé belé mutanzala senga défense za mingi bataka baza moko sujet de vie to le kawana longa makama mike ba to belé lelo ba telemi na vie maman nzela ba leka parcours sur mono ko ifami ah vie fait être challenger vie ko za mai to longa makama minene loko mtomba ya te biso to bakwata so mon pe na zo sepela tika na sepela to le ka challenger oui, équipe va gagner des passes, il y a mené 5-0. Tu as des passes, il nini vie. Koko tana karo na ote.
kota na karo ya kota na karo muninga te kota na karo na yo koseka na zo pesa yango na bandeli juste mama yo kanga bien komana lo baboy batu nyonso ba sepeli na vie nzamba sala bango indifférent na biso basaka batu eri yo soki ndo pesa confiance of them $20 na masoko na kicha bar pour ça la staff aussi sa deuxième face ya yo yebi ya par hasard er muninga atali ke famille comme manka atali je pousse ne revivre ndenge nini natika na buzo ba zo memanga ne lokote na coach vie na concentration nde place ba s'en sortir na vie na lo bana bino chaque fois ko sambela te nzamba pousse yo zo soko bi direction muki makasi mabe na yo nanga olingi ba plainte soko za pia ko kiti matama neti pine sili mupepe ko ndima ba conseil on dirait mutabungi somo wana ba bete copie soko miga après obi kenzela ba kongo to bien obi kenzela mai futa na batiko to mema kena batiko na mai basi mboka ba koma na body oteka nini oteka nini ebisio kena mboko mona soko songa na tiko bo ngone balité conseil na pesi yo vifo courage et bele batiki kin ba kemaki yo za awa yakiki akomi na libongo azokende ba nzela ya kwa mutu masu très bien comment mutu ebi nanjité andimi nzela voyage atali charge ya famille papa kufa to azokende na kolemba ngana suki wapi na tanga te ba petit nanga baza na kozaka gari zero tiwa wapi te na zuya muke o baninga basomo na pamba mena kotsa na copie de mois se sacrifier au moins pas bo cholae 2 mois 4 mois une année 2 ans tant que bomba 1000 1 mois comme 30 000 un mois na soko che mbongo efansaka na zo bisayo avant ça la 1000 pe bandaka na un pas ndo moni baninga lo tala ye parcours ba tunyo so batonga bandako ba sisi classité misusu pe ba uti na vie à passe anyo kwa ba sekame na suka comme partenaire vie faut ça la attention ma ben abino bo katela ravine corner te vie faut katela ngo corner kwa bali nane comité kende faut ba finga o azapenda coopérant bimana no ba orja fo chabi soko za mwana tikala mwana soko za yo yebi na kama kwa msuni batu na rafi a comme âge à 35 ans a tout na batu vie on dirait ça qui a fait la fongoli mission na campagne d'évangélisation. En plein cœur de Kinshasa, la capitale, un endroit chic et branché s'offre à vous. Parc au Prince vous ouvre ses portes. Lunch bar de tendance, boîte de nuit assurée par un DJ professionnel, salon impérial. Ici, la devise est le plaisir moderne dans une ambiance authentique. Savourez le plus extraordinaire mélange de haute qualité servi par un personnel impeccable. Notre adresse, 26C, avenue Chikapa, quartier Lodja dans la commune de Kasavubu, derrière l'ex-Zamba Playa. Nasa ninyo, yo na 35 ans ça ni. Wala banoni. Ba bisoni. Yo pena mitala ba bisoni. Ba charger nini po pela na nini po sala wapi. Non ça va fantiria. Atu na pena sa ninyo. Ofunge wana tena ofunge na oti campagne yo ezaki jeudi. Obiki lelo. Di kumba c'est la mawa. Webi matumba comprendre te. Vie forte bagarre. Conseil na zo pesa. Église. To kande maloba nzambe mais ko bonga yo moko bakisa fort to komi ba goy na salo sambo ebele papa bino pe ba pasteur tu peux changer ba to prier sute kende église kolela na kolela église comment ko place bembe sanga matanga to prier on prier na prier ta mato kolon dire bembe loti na bonesa ba ko sala sakana yo bi ba to ba pikwa makoleka yo là tu les lignes de documents ta oyo ya nemi na kata soka prier makasi on se dit après prier la libu metondo kwa zemi et na tondi miracle ah ouais ça kwata na challenge bima kende cascade banyama ko ba fulumi ba ça la plan de guerre bino bana nyosa mikele na tonga tani botana bokendo tambola côté ma papa nzinze kwa ekwei biso ba mama tokendo tala bibemba ba pe ya ba pese mibali bolu ko ba misereta jeko ekufa challenge na pourquoi mututu rapport wana bana mama nzela école to tangela lobi ate pour ma papa nzinzele kebele mwana jia bango oki rapport schéma yo ye mutu na ebitena loba nini na ashi moko pesa ka mais so ça no tala banda ko tatana ba faire ndaku mama biso to ya ba challenger e bana to sakana na bo mwana to yiba misuni to bomba na ba brick yo yiba musuni bomba na brick yo. Et c'est la formation. Na yiba na bomba na brique.
yo iba bilo ba tu no bokene ngamba ndo beta bana ndako masola prière bino bokene la église te bolingi nzambe te nazo bange zangai mino baki waso mwika mama mtapesa gilisa nika pimeka alléluia papa patika yo yishe matala yo kutana ba dega yo kimwi binanga tala obi na oseka po tala oye mukilo il faut se et puis na kama batu misusu ba konta makota bangungi ba ko sala nini kota batu yo batako na kota bangungi banshi batu na yo mutu na mukila sana nani okaba nilipa me ko tozo tambola oya ngulu obimelo kwa futi oye mukili futi on n'a pas fungola miss ouais très en tout cas patika oyebi yo ye ngulu oye fungola hein papa ko écriteur ata maman ça comme important ezaka bongo kwata osangi invitation faut de na fête ko tuna ba ta fête ndire likamba benga no pam oroza ndeko ta cuisine tout le monde na biloko ko libala yaya etungisi biso libala yaya po mona au partenaire moi tu mona nani kasi yaya kokoti oh bongo si masanga ti kota kuna avantage so mona batebelo kiti mutu ko binaka so mona famille mbali ba koti bandi famille moi si to bantre ba bimisi mbongo so moni famille mobali je na opesa périmètre talanga ye moi ba bengana za moi te bobi fit oye mukili ngulu makamlo kola yo ko ponaka misalo ndire muta maladi somo ba benga awate moi je peux pas travailler ça surtout bato bazana moi français fanda en anglais ba nyoko la biso to mona makam so ka si moi ça so ba ko so pa ba no kwa ngulu na sa promesse c'est remaniement je vais travailler hein comment ni collègue nanga wana azaki na kama de ba nommer na portefeuille ngale keke na maison so ba kupa moi samoni mumbai nanga akosala okoyeba to sa 10 mandats indui okoyeba okene mboka bokosana mboka tala bino bokosana mboka pe nini bilanga pe anguba tala makamna lo ba so comprendre nga somo po biso ba escort tolingi ba remaniement makasi mobala tanga mixo siko sa tanga tenda mona kana ba gromo yaka je ne comprends pas je suis négligé ici hein tu vois pas comme moi si zemi okoyeba tala asikina no tala somo mama fungola misu chata pilipili na mesa concerne peso ça na bana cha pilipili webi tala so cheka pipi na mesa to teki te ba ko defiso mapa quartier mobimba makasi ba bi ko na mombongo ba te bele ba bi fite na olo bango tana olo bano bien biso ba opesi mba toleka na ba guerre ngana leka na 20 ans okuta na $20 na lokota na bi chance na zo kumisa nzambe na $20 na ngino tala ya kobeba na sibikene timbongo nanga tu m'as trahi méchant na zo lenga kwa bagarre tu m'as trahi tala méchant mère mon afin gabi yo deuxième boule na telka kote saki souhait bon na kwa saba to mapa na restaurant na nguma malembe na zoko na cha pembeni na bamba on kaka mama koko mapeza so tomboli kabon yo mbongo munene be mama na ko changer côté awa to eza na CP sa mapa 4 kweya na kota malewa mama wana ni so sana mbongo usanga biloko mo cherté changulu so na lega sisi bana change te na kota après midi te pose en échange ezo bela nga na koti na fungo nzela pose en échange te tinda ma toke na coin yo pe totaka talaka $. So telika bo na chaka te confusion kwa schéma mais ko futa wapi mbongo baka mama côté to eza na se na ko ka ville lobi ko selanga yo bi c'est ko vivre te yango na pesa ba schéma tala tout est nécessaire na appuyer te mais na pesa ba schéma longa na via bilela lela batu nyonso babonga ba utana nzela mabete vi faut être courageux so pe simbite ko teka secret pas pas batute ko za biloba mama batu bele ba bi ko loba vi na bango mabe au moins na mutu senga ka mbongo ko est-ce que c'est pas 1000 francs moni chebiso 2 jours ngo to lamba te secret ndako mukolo boko sanso abike boliaka te o talo bananga na teka secret ndako obimi ezau lokoso commission biloba loba na bino bato bokenda ko tambola pa bandeko osenga fufu ya ko panza famille webisi mutu na ndako loka pashike na keta la koko wana bisinga pesa na bango mbote tano koma kuna sura biloke betinga na moto na bando pot pona ya kapasha lingaki te bozaka na problème na ye pona matsa fufu na ngaro tina ntena za tika malunga wana kom yonde mwana mama nanga bango batu te opanza famille combien yo mama na songeli kolo toleka biso tu wana to panza famille oyo tonga na sonisa ya kokuta na zo batama na otamba na guti na tie so ipo ba batengai yo salama yo samela yo cha guta so yao ta oyo tala Tama kuta no sabe ba
ngabeta te ozoko sa bango confusion ya ndo ipe kuna za makambo d'accord mais yo j'ai dit ya kolande tala biso ba otomona makambo visa courage conseil na zo pesa avolinga 10 000 francs linga 1000 francs biso zo boma biso to lingi lo fundu ya lokoye ya bisengo mais to lingi ko zana moi place source zata na place ko tsaka mbongo atozo lia isa ya yo mais yo nanga yo yebi mon frère na mona muto abala soki ndo teka biloko mariage na yemoko ako sa réparation muta sali mariage après ça mariage yoka ekonzo soki pano kaka na kotima kelema mitumi nei baka amafona yoka kombani il faut kana bala na kufixa famille wana tembele ki bala baki to fona kanga bango munoko wawe tu tatko mikelema mitumi nei umoni mitumi sato kope ngeza $400 abala kaka soka bali kendo tala après un mois alors l'action ba photo les cas libum lokola essayer déborda tala ba photo tia wan so teka moni nan omoni koko na bango pona convaincre ça qui passe na senda ki damjan omoni leki na bango asuka azaki teti me na corrompa omoni amena suka nzala yo obali mo biko bomba libala tala oyo nde mabala mingi kebino ba mita lokwa na match combien de mabala pemi bino ebele après ko ça commence à terrain nga na honorer au lieu que le gars nguma soka le un mois fatonda de sans ngo jeudi vifo tangaye faut me kuto bala te zane na mbongo bomba libala ba conseil na zo pesa ebele bo biko so fina maseki moi si abonga pona bomengo te moi si abonga na muto so pesa na confiance comment ba camarade ba ko so ke kola sa masi mbongo te a ko manquer wana libana na bango moi si no yaka na mbongo soko 100 000 bana zoki 100 000 soko pimela wana yo me lobby comment ina 5 000 zo 50 000 penza mba pambola yo ni bo saka na nzamba to fena molongo église okoyeba aussi aura pinati belé c'est moi na li dessous te faut ba na mai po ba mona yo pati be banima seki na vitro makasi soka za piaka ayela ramosi masolo bien mususu mwana dimanche soko soko bongsanda ko neta linda ko soko ventilateur kende kowet wana soko sabe masi ventilateur na mona saka na ba choc mai pixanga masi yango na ba kateka bongo eko kende kowet au koso na so sabi bamba pe na poke moka ke ba kombe de mibali ba sisi ndako bango moko makasi après ba ko mukilela ngate tanga wafanda eza mfutema bochefi na kaka oweleli kobala moyebi challenge ko bomba moi cité kobala eza différent nande soko za célibataire dépense na yo moko oyebetela mututa to fandi nyamu ta kolobela yo azate mais soko mina moi sina bana yeba ka tole ki na cravate na sima soko masaka defa baba ka mobali pamba na bano frère zanga mbongo batela dignité oza coopérant mais comment muto aza coopérateur azakata na engagement ko le kayo obala motika fait ki célibataire te na mona bango belé akina ba camarade na bar mbongo ne peut faire si là andimia futa banyonga moi cité mais pas se pesa baninga na bar andimia ko bano ya moko propre nzamba pesi ye anagishaka bango apetanga ofanda mukilo ela bisote yo nano lingi ba oya yo propre to zo mona olinga batalibana baza talebe mama prière to kendaka ngana tala maka na miso baka eyinda so na zaki anji mususu na ko ba la folie misaba tala ezaki 3 6 ya meshaba souffrir bolingi ba ventir trop tala bango na prière Seigneur tu m'as trahi Seigneur tu m'as trahi bosanga na contrat na ye ebela ba nyongwa defi sa nzoto na otilelo osana nyongwa nzamba ta ba 20 ayo kopi nyoso kende ko samboka na babuzo batikela ko kama na sani mwana nanga zwa o apesa mbongo ya kotumba ya kokalinga ya koita ya kobaka otumba nyoso mengo otongola ba kopi mais atongoli so wapi apesa kopi ya modèle nini nyoso apesa yo nato adef ya nyongo ya na ebite ba kopi apesa yo mais buzo beleki yo makasi soke yindi yo kaiwana ngana comprendre te faut lunga kana nyore manyema asa le côté na perte masango saka na bar ba nyonga mapo futi te mozotikela ba barman ba 200 fetikela nani ga ba retour ya mabebo ete echanga botutu tika nango wana bar masanga kela musique wana komi prête aboyi ba retour nyos bara ebani ta kuti pa moni le succès barman a kosi kuna ba otonga petit ba jalu nanga baro kembe asu ina selemba po yo ba jalu tara petit so bière moko na longola ka yo petit yo vanda buzoba na pesa ba conseil na misusu oyebi alamgaka na tongo sengaka kisha minu pa petit moka pembeni mais na poka sombela ke bière o nganga te
De nouveau chez Capache Télévision, ma fille est bien, bah on chic chic. Et mes chic aïe, lui sur sac, il y a première qualité, il y a bien, il y a bien, il y a bien. Bah bien moi s'il faut sac terre. Vous voyez qu'on est dans un sac, il y a bien. Contactez Aimé Chic, aux en Canada, aux en France, aux en Londres, aux en États-Unis, aux en Suisse, aux en Allemagne, aux en Afrique. Livraison à domicile, en ligne. En tout cas, achat en ligne, les amis. Aimé Chic, azana pour la livraison, la bino et basak, il y a Solo, Gucci, Louis Vuitton, Dior, Nyon Solingi, Magena Tanga, Aizate Poise Belé, Yé, Ateka Kak en ligne. Aimé Chic, contactez le numéro, Bobengaye, une grande dame ou Ateka Kabasaka marque. En tout cas, Bobengaye, vous contactez, vous allez de citer, sac Nyon sur la marque. Vraiment, Aimé Chic, pour la qualité, il y a Solo, PA. Bien. Bisous les filles. C'est l'adresse Aimé Chic. Mais n'attends pas petit boranesa on dirait qu'il y a magana brosse à pam. Ce que tu veux ndambo maxam. Ouais petit fais ça on a parlé elle qui s'amène. Ouais c'est quoi ça pas mon pesa mukyoka. Petit ko chaming tena ngango mingi te. Et tu ka bon. Ah! Baza talebele. Yé moko za contre yé. Yo moko za contre yo. Tant so kende ba cop. Otokaka. So ko juka mbongo pas ko takata na restaurant a rembourser ka yé moko. Vraiment. Maleba combien 3000 trop cher. Ah oza cher. Na olia wate fokuna. Mais pas somba 10 bouteilles masanga saka ko la champion. Ko lie sanzoto yé moko bimaka nango tongo so bomba e. Toza ebe na ba no makambo par amour. Toza ebele ba milingi te. Mais ce que ça piaka, yo comme solo malam. Faut tonga nzoto. Mais ce que jika mbong. Waka pesa so jika moi dendon, na moi kwanga moko ka. Ngabo ekoki. Yo ba na solo ba. Ngaka so na lebo pa na ngekoki. Bière pesa nga bière. Vie lelo manka, lobi manka 1 mois 6 mois. Okufa mort subite. Ya solo. Okosa ba kanyo na batu. Na zo biso free. Ba makolo biso to tambola banda bo mwana ti lelo so ba fongola ngo sa aller retour à poto 6 fois te. 6 fois. Eh. No sakana nzambe. Webinengo yelate yo yabi yaya tuna registre d'appel à Lola so ba bengi bien maman concert so bakanda lo mo lo baki na ngolo bien na landa ki on lobi na bini ba tebela mukidi ba yangu ngulu on a ça fort ba sala ki ole ka côté ya na ebite côté ba nani yo kweya so za côté kuna ndo nginda so za côté ndo nginda okwe na côté bantu on forcer ta yimo ke obunga teke osana puite prier na yo yoka nakate osala boye yoka nakate eza otimbe ateke osangulu tala makam nalo baso compagnie ngetali yango o prier esimba kate okende koto esimba kate oso sentite ke ngande na fraude mukiria o fa frauder o yabi yaya kresko cascade na yo poza na puite ni kota satan ni kota nzambo za kwa nwa. Donc quoi mon machine mukolo bima ba soka me bo bimi sete wa bima ba so soka me ya ke mutu e o ya ofele ni ba compte me ko wa kana loba tala makam na loba sa compagnie nga to za ebele to ya bongwa wa ba wa to bima ngulu o bima ko taba futi o ngo teka mana ko ta cher les gars kuna ba teka 8 na 100 francs il faut teka bino mo pico lo kwa mitraille il faut teka mana mitraille. Tu as tu mets bima mitrai. Mama nakutana nangu. Ye ba kopa ba bengana nga. Mama nazo kama na kena tagi tata ba lokinga na nae. Ba bengana kanga. Ba benga musemo bena me mama saki lokole buka nga mukolo kanga. Bokicha. Na tali ba toso ba likinga na mukinga. O ba bakata yo kanote wana. Bakata akisha kamwa ngo wapi. Yo ba ngo kamwa ni ngapi. Nini. Na mwana makamba. Mama nazo songa na zana susia ya. Na na susia mukongote me susia musana oda pechano me misaki kolekanga wana zimtengana ngana liaka bien te na milo bena nzina nzenga muko susi wana kumutuna nzambe poko sanga ndambu ndazanga tamutana za mobimbo koyeba awa to frauda to bima manka to yeba futi na mukiri to yeba futi tala nga yesu to tuna nzambo ebi surtout butu ngana mta prebi nga prier mingi na mwana kopengwa turo yo na pinga bi na funga miso wajuba nini na prier na Seigneur vraiment tuka nga kokiao na suki na meki nga na suki nzambe na ngamo turo nga na kopengwa na kenzo nzela bususu toza wapi courage vie bas tika bilela lela
betaka calcule banyamo bakufela bapara na milo kwa miselekete baliaka pa banani Vraiment. comment museleketa na kola pa comment mwasi munene bala museleketa pembeni basala pe foye babatama na 200 000 ba viva siko yo nata sana lo banini nalo banopitala Kapash eh tala schéma foye ba soko bi schéma te tali yo ah faut cascade mututu faut ça vraiment bali faut ko saka mwasi na ye Voilà tes papa. te kokosa ninga stratégie Si. po libale umela ko nakola ko soso bwe bana Thompson evimba mabumu na poko so ngo sika na biso na Thompson na soso bazaka quartier résidentiel na wenzi yo mani pondu na ngainga bato abwaka nzoto na quartier pauvreté na le quartier résidentiel so ki sur la Thompson sur la soso baza a pepo ka yo la mini soso yekuna Thompson moteke quartier résidentiel ya za kota likolo côté ya C Papa na kasa ngalo baba kosa bana bolingo. te bolingo te te bolingo mabe so ko se bolingo mabe mobali mala mama wana te na lobi vrai mobali malamu libala pe umela mwasi apesa ka mobali mapambo so ko linga na vérité so ko linga mwasi na vérité nzamba pusaka ata osaka musala malonga te souci osaka na mwasi na yo bondo kama kana musala bino boya nan côté no kaka ba pe no kop mususu po abi ke osaka na mwasi na sincérité mais soko ko saka mwasi na to saka mbonge belé na ndenge aussi lo ko bate via loyenge soka za piaka soyi na mwasi bien soka zimbongo kwatela mwasi mangala makasi ndire ba corner na ba coup franc ko kangele nyos na pese mbongo wendete na sala nini mwasi ba okay wa boni kana beta tourte mais soka za piaka al pesa mwasi banzela ko keno ndira ko bunga na ke pa ma filo na ole kati pa ma koko wana pe giseng pese la ngai mbote ndira ari abisi soka zimbongo achana poche omoni nzamba zotala muto soka pambola milibale ku ekufi pour moi la pierre pour que malam il va les belle botika la pierre ka satate nzambe makasi ba no vérité moi ça boté lo bana mo zaka ne so zimbongo sous-estime ka ye o so na moi so finge na miso bato ndiro so ka yanyo quel bat moi mitema o so beta masola libala no pa baninga boté la moi si na ko pandete na sala boy kaka manka parce que bango ba betelo ya yo moi comme moi ça bebisa kala pourquoi boya ka to limbisa mo ko mo betele ata bo changer commune yango kaka ni ko tala oyo na mbele msuba atanga masi ba save pecho sakana ta pas singale lo ngai mashaka do yo be singana bimana bango pecho singana état de faiblesse ngai faux mibali makasi libala harmonie to sa moi si pese espace oyo boyo kanite bo se comprendre hermo be na temps mabe na bino so pesi mo mbongo afufu ma mikolongo sana moi debi kole wolala ti lobi na moi so ndebo sa voyage mais bwana mwana bebo ngo bakisa musu sa chawana manka kubotaneza kwa ni beaucoup fela bande onezo bamba bakombo ezonga ya shikito azonga ya polo boni boyo ta salaire te kaka ufanya nebo zama mina tu so yinda kufanda pay are manyema ba waza so moni journal e katene comme asuka te idene ngeza kare manyema na peso conseil vraiment mais vrai coopérant enfin de te venir si coopérant ya ninya pese ka te fatata film ya itoka ya nimbaka hakuna te baka natala ki biso toyebaka na programme tout schéma na mundela pentaki toyebi ezalaki boy ekitaki boy tina tv so kanga maserori mutu aregrete ekangami avant yo o mutuni tala mokokoyeba valeur ya vie opianga raison ere nzambe apesi yo courage na mai kende ndima opepa nye bachola mais sachez kende ndako bokomona nga na pepinye na matete bokosekanga so nakomi ngiringiri nakomi ekela masika bartu nakokota basi bakobundelanga vie aye kongo eza na prise mesoka mbongo nayebiki kotongo na bato kopepa bamingi te nga moko na sinyango mpe azotika banyo mama koko nakopepa jeudi bukadar yoka kopi nango kwa mitambo ya mbisi awa natumaka libu na sipiki yango awa bosombaka petrole nga mona ebina na komanyango tala ona aloba so oza kompane nga okolonga na vie so oza etali yo biso deya eyinda bayebanga deya mutu aba orge tina kotya bia suka na ganti équipe kwa na famille pauvre ya libabe te mais nde nakopesa conseil kobima lokola x te obi x azalaka na kati ya alphabet me bakontaka ye te okosala 6 mois olobeta masolo lingala jamai kotya x lebotanga komba président fait Félix. Ouais, tikali rosa 6 mois X akamwaka. Akena munoko batangi te. Mama nazo telenga nayi. Oyeba. Obima X. Zonga na poto bakeno tango pamba kuna awa. Vous comprenez très bien.
keba na X parce que akanti tokomi na suka waza na matoi ayoka conseil kana zopesa suka na lobi boy au 2020 beta calcule bina budget talaka chaque année ezaka na mwa impise bakisamaka na vie kotala calcule bato nde balobaka na yo te vie mutu moko tasenga yango batya biso kotya tika komipesa faute osala te yo nde nzambe témoin lelo nazobaka kaka longola soni o réussir tika bilelalela baplainte na yo tobeteli bato bakoyoka yo te mutu nyonso atambolaka te azoseka aza mpe na makambo na ye mutu akokisa nyonso aza te makambo mosusu omona kola kaka mpo ebi kobeta kunini te bima kende epuis longola makambo minene koponaka misapo yaka na famille ya batambongo famille na biso kombo na kosambwisa yango te ntina po to baza kombo na biso na kosambwisa yango te kombo erenya yo yo osaka na place oza awa oyeba kwata tokomemo ti kuna okolia kutu supu ya biloko totika kala olomiki na ine lokola puku okomela ombango koyeba esaka kosukosu mpe tokoyeba yo no osaka na vie bato biso baza na kisefe osaka ngai akoka yo te au niveau na nga te bapesa kolala penda trop sale oza esika mosu malunga yo nano oza esika malunga biloko osengi te oyebi te batie eloko tya wanomeka ezo tomati bien te tala oyo yo moni biloko mosusu olambi kotiela bato te tika babanga na solo soko okabeli bango baki guma be lokumu na bino ebebi kokaba te se madame moninga asanisi yo zela mbongo eza tala mbiso so 4 jours nga pile mpo boswanaki 2000 francs kokende wenza ntongo te luka mipa oyebi bato mosono enini balabani misisa ngombe mafuta ngombe kangisa yango bwaka na kati mais kende olamba na katikati ya lupango luka centre match luka nzunga ma famille kokanga mofini kubien te tika ngo ndambo ndaba yokaka soleke na gauche eke na droite so ntango bakotala ntango na nzunga monene me na kati ezaka misa kofungola kilikili te bakomona bakochola so ebeli oyamba na ndako lobi bakozongisa relation so batuna kama akoko pondo yango ya kozela bana bamoni nzunga ezalaki ma famille oganye procès yebi schéma kozongisa réunion te conseil na opesa yo c'est la stratégie vie eza calcul komemaka fi na loyenge te soko obongi nanu te loba ozala yo moko neti nga nakosala na lingi mais keba soko mina engagement bana pembeni bayebaka te papa otyoliko so amoni papa mbongo eye faut sala attention yoko mosu mpe kisengi bana bazobomisa ye mwana nga oyo so naseka alosa pamba kokaka te ye foka shawama amesana na dole okokufa na sa kotala okoa sonzo yo ngai mwana fo sei chaque lundi mama kote bango chakula imba na yeba mwana nyo za guerrier chaque jeudi tia rouge mwana ko mwana so aoleli pa kokauka sa ko banga seke mwana tato tindi Angola akoya na diamant ke mwana sanjaka ndiko biloko mabe ko tinde pa itata ko joko tinde ta ko kufela bato bakoseli baka ya zananga o mwana nga somi ko tale ya ko banga oyo mo moniko moni mwana moko totie diata oyo papa waka tamu chuchu seke peche na kontaka yeyo ataka sonia ka bande bo mwana omoni mwana nga koko boko parachute na pays tout ozonga gere pamba na na ndako bonga camion pode yako ka challenge mwana 4 azosenga me alobo ndire répétition papa pecha muchuchu guerrier yo opena zo compter kokola nozo talaka zo ponner da pays lokana yazo kola zo talaka carte géographique avec Kiba Angola faki Namibie oyo ça zo continuer kaka mapa unité pecha ndana kende Liban kende Irak bombe ko zoete atana Syrie ako devient bombe c'est ça yo zo comprendre chez mate ko saka bana mai ga somi nanga koyeba baza ba somi ba jelo konini bana ba komi kwa mbouteille mwana kolondeka zo kabela bana loka ONG je ba soutenir nana na sani po na bino région de yana bango ba colline force moni bana mingi teli ko loka liaka pa ba voisin ba zo bilonga ba voisin somo ba tout le monde na voisin te mwana ngayo akokana bana ba voisin mwana depuis bon mwana ba sorte ba voisin ba la tela banka abu batindire 5 mwana zonga sa to kota affection mwana saki o mwana nga ya misato o mwana ba voisin alié kuna mingi ajelonga ba voisin yo monsi okomi engagement pika zanga nyonso me lesa kama sina bana lokumu eza libala pona mbongo tatoka ngilo pango na $50 no kangi ba $1000 eza libala bino bata ba mariage na biso ka to fana ngiso sanga bala misaka bana nana olengisa nga azate ye bishemati tola ne toko ya bino nini
surtout atobolaka na toko bisa kitoko moi ça monaka epeda na tango ndira bando denisa mbeti toko ko pikola mama ko buka po bisa mbale leka moko mbete peda ayi biste bazaka yo nango 5 étoiles oh ko bakpare o tagi adikanza mapambola vraiment ta comme la suka Pasteur John Bambote na baba na biso Bambote na pesi kaka na staff akitoko to sana ngo mikolo yo staff ba William Anona na Strasbourg au Penza papa na 14 gosses William Anona en tout cas merci bas batika yo carré donc il papa ndako ndako bazo donc yobi kande za te bamsu babenga batu na bona suka nde bakongola kaka aluka ye bamsu bazaka abazo akangisa yobi kaka ba somo wana eza mwa yo yebi bamsu batala kama ba schéma donc ndekande za et puis na remarquer lipo ezaka na ndako ezaka mutute okobeta 5 tours mona bazo sote mais kobeka okata mukoko libakolo nanga bimi makasi na soki ni nanga wa ngaye ezalaka nango to makamutu pe arifaka nango tout pe arriver zaka ndenge ezalaka nzamba sunga na pesi mbote na staff nyonso ya William Anona na poto na bandi lokola na yemoko Kiyika Mampuya na Nantes na pesi mbote na Bienfait na Paris na pesi mbote na Régie le cerveau ya Léon Kabasele na pesi mbote na ya Divine à Strasbourg mbote na binangwana sans oublier Patrick la Villonnière na ba Elodie Chimitaire ba Catherine Erni bien tout ba mbote na binangwana donc ya blague te na pesi mbote na Ebwangio Priska Estelle na pesi mbote na ndeko nanga Zino ça fait la double nationalité sans oublier yemoko mimi aiko na Cape Town place aussi na pesi famille aiko yuma nyoso mbote place de zomi bino na pesi mbote na sans oublier lisusu ndeko nanga Verzino papa na Shaul na Ukraine donc chérie je t'aime yo yebi Blandine Saint-Valentin ngo kalate to kozala sala yo yebi gandenge salaka ba gros bisous place ça mais la main pio ça concurrent donc pio kapashi yo bambote pesi yo PDG tunakiye kapashi azali na pesi mbote na o so bolingaka ngabo za ebele so na bi ebele na kangeli bino mbote ko akolina tindiki wa komona ngo dongi seke mbote na ote oyo za munene diminango oyo komona ko kai mbote na yo donc boza ebele bambote yango wana na pesi mbote lisusu na ndeko na ngai Etienne Semake na Goma olobike kuna pasa tozaka consoler na tolia pete so total pas kapashi vraiment bino nyonso yango wana na pesi bino mbote Uganda na bi partout monde entier obolinganga mbote yango wana sans oublier Nuptia place oza bambote na yo na pesi mbote na ndeko nanga Miguel Zola batika yo Miguel Zola penda merci à trop na ndeko na biso wa kotoka belanga chemise wa ndeko ngai wa mbaki biso ngai na Oasis ndeko nanga na pesi mbote comme on appelle John Ndoi vraiment place oza vraiment merci à trop na madame na yo place boza merci donc Zamba Sungande to monani à la prochaine vraiment la vie continue courage kaka bas kapashi yeyo demni na lobati merci pasta batonyo so bazela pasta na mikili ya poto aroya eloro eumelezate et pas nzambe frère za la raté mutu pe achara mutu kale to point azate merci na ba onyoso bazo cha biso poa numéro Pasteur John Yangwana boko excuser biso ba numéro mususu oya kala bomonaki na bakisai ba numéro na ba titre poto sala ki mo erreur mais numéro ya Pasteur Yangwana naza sûr que bozo zoyer directement balobinda ko ezali ekete merci Pasteur John 2020 masolo ya progrès Pasteur aza pour la motivation en tout cas bon mon nga nazo seka pona ni ko motiver bino bo ramate ya bien maman prophétesse diagonèse aza a pemeni toujours base pour na pasteur en tout cas bato nyonso bazana besoin c'était na bato bozo kanisera kapashi mabe rien à voir batongi makasi bolingi musala muninge progresser te babetela ngo maboko te nde culture na biso moko ya mabe yangwana ya ko ina sans motif c'est ça makamusu foye ba je sais c'est la famille banyama kutu bazanga mutokotsa bango kasho mais so babundi ba pemaka vraiment so so na betie mingi te aba so so ko bomo muninga ne so so na ko bese mandat da mene okota prison wapi so ça bête pas talité na beti trop paiement mais comment biso enti wapi ya makasi makamusu foko za ndeko na to ba kolimbisa na tala mtu na angla malamu mutakokisa nyonso azate bongo pesa batu ba faute ezanga tina bo malamu zo sala kame bo ndima te oningi nini sala nini na sanksi bino nyonso na bata maison Schengen bino nyonso bazaka na compte wana motema me batango maison Schengen so tali bango bilongi ya bato lelo menzo ndema kamupana bango ba kokwa kala kolekata kanda ngando bo mitema be maison Schengen bino bata maison Schengen vraiment nzamba pambola mama ngano de soko tali ninga saka akolia mutu minyoka mais bango to ndimaki te na elembeli wana na boboto na bokendo pimela bato so to keneke ngesala ni elo pete to sala ni nani mama
est-ce que capable de poton de poté zindie tokima tenge sa bino nini bato baza kuna esala nini biso to ya esala nini to sa pe to sa kaka même moral bo esprit mabe makasi vraiment place on a talaka bandeko na ba congolais conseil to changer makasi congolais na lobi pena to changer de moi Congo alala na e ba futa ke ofele asaka musate de moi Congo po ataka kabiso mutako la musene na pongi na yaka trato ye kanga biso 10 ima zo kamwa mais non luka bango ba ye okanga pe ronimba elle mo pende kanga mi bien te yo mo kanga biso kanga bien te tala kanga RDC don ya motema mabe bozwa wapi na sataka moi elekela kae sata penda fanda kalbaka mama nanga turo ngaite sata na kota RDC baluka ko muta kufeli matanga mama makambo eza ngaite nga mutonga na kangiye tala nzamba pambola mais ya te motema mabe na bino nde to yini bino totali sika to mona to lingaka bino po boza bato to boya un jour bo rendre compte makambo sala mabe comme na bino singa na kingo biso na rien à voir to za kuna te to continue to sala boyo kamate ya base to la pete toujours capable payer yo Kinshasa yango to lati kapele bomo nanga na Kinshasa pa to salia to boy ko lata oh la semana Kinshasa oh ni uribi Kinshasa to boy makambwana donc base papa que toi bana ka RDC pays na biso to lela ngo pe fort vraiment nzama pambola botika malamu pena merci Kapache merci pour na lelo to suki wana bo s'abonner bo aimer bo partager l'émission na biso ya nzambe bakanga te to lia pete base mutualité misunga yo moko misunga tokate mutilinga la tezake yo moko misunga nga deja na sadere nela sabwe na koki na nga Turquie Suède nga na Suède mame na sale fo na kamala dina bela kaponga na sina sadere la pétrolière Grâce Mandela voilà misunga ya Grâce Mandela la pétrolière quoi donc ngai na sina sadere et pour la mission na matu baza pe kuna na bosenga bukende kuna parce que ngai mo na sina sadere na ba mission na ngai misunga ya Grâce Mandela la pétrolière misunga ezali mutuelle na biso ya santé ngai mo na ba mission na nga toza déjà na kati ya misunga ekopesa yo soin en cas de problème na mboka so pe sengi bima libanda et bimisio kaka misunga ya mama Grâce Mandela. Allô ngaya wa santé eza misunga hey okatelinga lingala pona santé mwana mon fils pour ma santé misunga okatelinga lingala bandeko misunga ezali kokatela mutu lingala te ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso employé to non employé mutu nyonso oyo akoki kaka kocontribue na mbongo mokie na fin du mois po ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na bahopito nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, to Inde. Kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye pona basoin, nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na mort na corbillard. Ate bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo po ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta. Na misunga, ta santé c'est ta vie. Kapache TV. Kapache TV.